Mbote mbote bandeko batali ya Red Kilumbu Shembo TV. Bokota a mikolo tozaka na ba système ya ba histoire vraie. Mpo natali ba histoire vraie wana esungaka mingi. Ata nga moko nazobeta ba histoire vraie na likambo mosusu nalinga kokota me soki histoire moko ekokutana na nga esungi ngai yango nde nalingaka apartir wana mpenza nalingaka histoire vraie wana eza mpenza ebikisaka bato mingi baya mwasi baya mobali libanda eza na makambo libanda oyo eza na makambo mingi ifo bokeba sala eloko na moto oyebi bien linga moto oyebi ye kozala gauche droite te oyo nyonso akotelema oyo liboso olingi kaka lelo lelo wana boke kopase na ye tapote hmm? lisolo moko nayoki na mpasi na mawa nalingaki nalala kutu ntango nalandi lisolo na bite ifo nabetela baabone na ngai mpo na kati ya baabone na ngai na bato mosusu bami abona te na bo bami abona te ekosunga bango lisolo moko mawa mpe mpasi esalemi na congo kinshasa na mboka na biso mobali moko boye komoni trésor azalaki nanu marie te mais asi akomi papa akendaka mosala mikolo nyonso moko wana alingi okende mosala mama bino mobe ba embouteillage ya kinshasa embouteillage ezalaka mingi na kinshasa lamukaka retard sokoli mai mbangu mbangu tala embouteillage akokoma mosala ndenge nini mama esika atelemaki wana azozela bisi ntango bisi mosusu alingi oya boye bisi eleki ekei amona jipe moko boye kotelema ye kaka liboso na kati ya jipe wana mwasi moko ye trésor please na bosani bana ofanda nde na limete ifo akende na ville akende kosala mosala embouteillage wana somo amona kaka boye jipe moko boye etelemi ye liboso bandeko libanda ya na makambo jipe wana etelemi ye liboso mwasi nini na kati metiola mwasi kitoko asi alati robe asinga mike lokola ya ngaki boye me oyo eza singa mwa minete ya mike wana ekita tala suki ebwakama otali teinture olobi onani tonton okende wapi trésor ndenge azalaki deja na retard na mosala azalaki na shota bino okende na ville naokende mosala me embouteillage eleki nazangi bis lelo na okoma retard kota kasi nga mpe naokeka na centre ville na okokitio na mosala na yo azalaki na choix te trésor akoti motuka na kati ya motuka na miziki batya kofi mabe batya fali mabe mende mende bamende banini eh? bakofi kuna kofi bakokatisa bakofi wana baserie donc mwasi wana mpenza azalaki bakofi wana baserie ya kala ere wana kofi aza nanu motu azoyemba mpenza eh? ozoyoka mpenza ekoti epimi awa bazokende bazokende bino kasika baembouteillage wana kinshasa bazoke bazokende akitisi trésor na mosala trésor asengi merci alobi trésor awa sikoyo osala mosala heure nini na baembouteillage ya kinshasa oyo kokende nde ezalaka mpasi moko osisa mosala heure nini pardon trésor alobi na osala mosala ba, ba, ba 16h30 ok est ce que eza okozala oke na kozwa yo trésor kitoko kaka mwasi wana ebandi kolengisa soki mwasi azotala regard trésor ezokote tukutu mangili para nzoto abi problème eza te nakoka kozwa yo natika yo na ndako tomeli mwa kafe naki otiko na palais connaissance eh? yoka mwasi yango ye moko abi connaissance ebandaka kaka boye oyebaki ke un jour ngai no tokutana nakosungo na are te trésor abi bon nga nake mosala trésor na biso makanisi na mosala azosala mosala azokanisa soyebi biso ko olingani na eloko moko ya sika eh, na motu moko ya sika to eloko moko ya sika ozwi boyfriend ozwi copain ya sika to mobali ya sika motema makasi azosala oyo nzembo moko boya kala ya bozi boziana bayema na bajoli deta Na nzela nakokatisa papa e nalanga se yo oliesaka nga mungwa ya basenzi papa e nayebaka te o oh. Sikoyo papa wana na mosala na biro na kosala papa e nalangwe mama e mama mama nalangwa seyo mama alesaki munga basenzi elengi wana ekomi heure ya break oyo balobi pause mpo bato bakende kopema après mosala kolia mwa ba 30 minutes bozongela mosala bakutana bamasta na bango na kati ya piro na kati ya lunch na bango kuna ba trésor masoli e mwasi mo bamemaki ngai ye metiola alobi kutoka kozwa ngai ebwe balinga babi nani yango wana trésor ozi ya sika abi nazwi na ngai ete lisungi kaka ndenge lelo nakomaki retard bomonaki bokasa baembouteillage nazalaki kolota nalamuki nasukoli kutu mai bien te mbangu mbangu nalingi okota bisekei mwasi wana aye kobimela mbala moko na jipa na ye nde aye kotika ngai na mosala abi kutu 16 heures neti baembouteillage ezalaka makasi akoya soki kozwa ngai na kati ya baninga moko ya biso trésor keba na kinshasa keba na libanda libanda eza na makambo keba na libanda ya trésor ya trésor abitika papa na mayele 16h30 trésor baye kozwa epa mitiola ya mwasi azwi ye na mosala bakei bake komela kofi oyo babengi kafe na mwa kaka bamagasin na bino ya kinshasa kuna magasin magasin eza bateka bakofi bani bameli mwasi alobi après awa tokei epa na nga omola apesika nafandaka soki na mbinza nde afandaka nafanda na mbinza tokende ebongo na okezongisa mpo na bino alime te trésor abi e eh, mwasi soki akwiti wana tai te azotambaka ezosaka ozomona neti nzoto nyonso ezolenga trésor mpenza akoti deja trésor donc asa asali ya ye makambo kosolaka na trésor asa abwakili makambo bakoti na ndako wana vila te mama na nsima ndako bapisine bambwa ye bato ya misala bagarde bo bazobongisa baflere bacuisinier bayeli bango biloko ya kolia wana balie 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 babeti mpe boki oyo wiski omonaka te soki ba 100 dollar wana bake kolakisa o trésor tika komela trésor kwititi awa mwasi na bi eh sikoyo nakwiti tokomi mpe butu makasi boye moye nabima te eza te lobi tosaka boye nabwako na mosala ebongo na poko kozonga chez bino trésor ape likambo te balali papa mama sala rapport sexuel na moto oyebi kosala na inconnu te oyo kaka lelo okutani na ye amemi yo alingi yo alobi tokende magoda yoke yo panzi oyebi te ozolala na nani oyebi te ozolekisa vie na yo na nani eloko nini ekokomela yo le même jour mama baya mwasi baya mobali babeti makota puku nayebi te oyo baekomisa bazobenga soki le mogori soki le mogori nde biso tobenga yango makota na lingala na position ya dame na eve na ntongo basilisi trésor asokoli mai abisiko na kolata nini mwasi alobi koka kobanga te nasala bilamba moko eutaki paris na banda koteka basala moko ya baverchurch lata kaka otika na mpika ya libela na basapatu ceinture nyonso ezali na bakaleson apesi trésor na mosala trésor ake kotika trésor na mosala kuna na kati ya motuka na ye nani aleluya masiya banzembo e sheri finikanga liputa mama akangeli ngai elongi atie maboko na banzembo kuku bazanga na foto te mpo na si na change banzembo wana kala wana kala eh? madona ayo banzembo wana bozoyoko ya kalakala wana hmm? Esili ake kotikela mosala alobi nango trésor ake mosala azongi na ndako abimi sika eh, ya trésor olalaki wapi obimi sika boye mama kolala trésor kokufa nzoka nde trésor ntango balalaka na mwasi wana azongisi bazongaki so epa mwasi wana deuxième jour akolala epa mwasi wana trésor alamuka asutuka baza na cimetière asutuka wa naza wapi naza wapi cimetière ozalaka bake kotika eti epa na bango trésor kokoma epa bango trésor kokufa na kokunda trésor alalaki na inconnu balukaki na famille na bomi trésor eyebani te mi aboni à suivre wo. Keba na butu.